Moussoussou, kasi pour la FCC, tu allez toujours debout. Pour la FCC, Bozali, Penza, Yakotelema. Oui, Yosela Nubiso, Yomoko, en tant que Monamboka, ya Congo, Lelo yo tango Batu Bazali Koloba, Libala, ya FCC Nakash. Libala, ya Joseph Kabila Kabange, Mokonzi, Yakala, RDC, na Félix Antoine Tshisekedi, Chilombo, Mokonzi, Yasika. Yo Penza, o Sale la Kayango, analyse tope, Oyokaka Libala Ngondengeni. Merci mingi na motuno tuningai wana parce que pour permettre ngai na zonga simamuke ngai nazalaki opposant mais depuis 8 ans et plus exactement depuis 8 ans et 6 jours lelo mbula mwambe na mikolo motoba nazwaki décision ya kozonga na mboka na ngai nalobina tika makambo na mobulu na poto nazonga na Congo mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange attendre biso loboko tika na simba loboko ya président de la République o ya liboso nazonga na mboka nazongi na mboka tango nazongi na mboka nakomaki lokola eloko moko ya salite boye pona bantu ndeko na biso ya opposition abengaki ngai traître. J'ai trahi le pays, j'ai trahi le combat. Babenga Kingai corrompu. Kabila Pesinga Mbongo mingi. Bande ya opposition. Il y a opposition à l'époque dont IDPS. Et les autres. Nakoma ki lokola yolé la moko boye, moto moko pamba boye. Il y a opprobre. Opprobre. Soni traître ndengai ba Pesinga Mbongo mingi yango na tiki combat ya démocratie nazongi na mboka nazali kolabo ya Kabila et lelo tango na moni ce qui s'est passé et bao babenga kingai traître lobi bao babenga kingai kolabo lobi ils ont compris 8 ans plus tard que j'avais eu raison il y a Koloba, il faut totonga mboka oyo elongo. Soki tozali na mayele, soki tozali na makasi, soki tolingi mboka, moto na moto aya kotia mayele na ye, makasi na ye, au service ya kotonga mboka oyo. Ngai nasalaki yango ça fait 8 ans. Lelo bandeko na ngai ya UDPS ba comprendre nécessité wana na sepeli makasi mingi et lelo IDPS et comprendre nécessité à bomoko la muka efingiye traite la muka efingiye corrompu la muka efingiye ozomona lelo ba Martin Fayulu baza ko finga Etienne nani Félix Antoine Tshisekedi lelo traite corrompu boyna boy. Pourquoi? Parce que l'ennemi du Congo n'aime pas l'unité. Nazako sambe la nzambe pour que lobby est à la Martin Fayulu, est à la Katumbi, est à la Muzito, Bemba. Adolphe, est à la Bemba, mwana na Saolona. Batika o nyonso bazali kosala bazwa mayele na bango. Makasi na bango pe ba carnet d'adresse na bango batia yango au service ya bomoko totika kofingana ko se traiter de collabos de traîtres. Il n'y a de traîtres que celui qui n'aime pas l'unité dans le combat en faveur du Congo. Ce qui est bonne unité ils ont des traîtres, ce qui est bonne unité ils ont des collabos, ce qui est bonne unité ils ont des mobomi. Alors, moi, j'ai fait ça depuis 8 ans. Je suis à l'aise aujourd'hui de parler à Makamondenge Yango. Et puis, il y a Koyamba Bandeko Nabiso, il y a IDPS qui ont compris que Tokotonga Mboka Oyo Nabomoko Naboka Bonite. Nawana Toyoki Penza Wazana Esengo Makasi, ya komona mwana mboka Félix Tshisekedi, Kosala, Musala, Elongo na mwana mboka Joseph Kabila pona kotonga Congo. Yebisa na nubiso lelo Oyo, batubako mituna mbuma ya libala wana. Ya FCC na cash topé libala ya Joseph Kabila Kabange na Félix Antoine Tshisekedi mbuma na yango tilelo bon tokoloba
to bande komona ba saute mouton et aussi la terre mais lelo quand même batuba kolobake batumi balé ba yokani pona ko binama oyo bakosala musala elongona mona mboka Sylvestre Ilunkamba pona kotonga mboka mais bana mboka bazali kolela balobi bayokani pona 63 soki ministère soki pe 63 binama oyo bakosala musala na balobi eleki ebele yonga mbuna yo omoni ndenge nini boyokani ya FCC na cash par rapport ya nombre ya ba ministère to nombre ya bato oyo bakosala musala elongo na Ilunkamba motuna liboso olobi basot mouton ezako silate c'est omoni c'est na exercice ya pouvoir okoyeba ba difficulté o baninga bataka nango liboso on est pour nini Joseph Kabila so simba te makambo zo kende no bangu te ba incompétent tout te tango koti na mosala oyo zai ko benga incompétence lobi e ko koma eloko mususu et comme compétence pour c'est-à-dire que on comprendre que ce n'est pas toujours facile les ali likambo na petete ko kamba ba difficulté ezanga kate ba pokoso ezanga kate na etamboli ya musala lobby ceux qui ezalaki DPS ezalaki na pouvoir était balingaki baloba pe ba oyo baza na pouvoir lelo te lokwa balamuka baza ko condamner président de la République Félix Antoine Tshisekedi pona ndenge nini basoto muto ezako sila mbangu te mais yeo azena kati ya yebi ba difficulté ezena kati wana parce que ba difficulté ezali mbala mosusu mbongo ba difficulté ezali mbala mosusu ba distraction ya ba collaborateur ba difficulté ezali mbala mosusu makambo ndenge mais lokola laki que Noël na bonne année toko fêter yango na banjelo wana ya likolo po permettre circulation na ville ya Kisasa et salamalamu ezali esengo mingi toko sepela pe makambo ndenge yango ekende na balubumbashi ekende pe pa inanga na Kisangani parce que généralement basala kama makambo ebe na Kinshasa ebe na Lubumbashi batika kala troisième ville du pays Kisangani et pas nangai mboka na ba nationaliste mboka o esala Lumumba Patrice Emery eloko na mibale olobi mbuma na koloba na yo d'abord ezali esengo mingi que libalo wana ebota mwana c'est-à-dire que gouvernement ezala pembeni na kobima bato batongisami mingi pona nombre ya ba ministre baza na raison nombre ya ba ministre ezali mingi eleki ebele 65 ministres so yo dit 63 mais ceux qui te vérifié malade vous a dit 65 ezali ebele parce que FCC ezali 42 et puis cash ezali 23 ce que total les comme les BN ngambo FCC et komi nyonso yo pona nini nyonso pona nini coalition te na coalition moto nyonso alingi azwa pe mo esika 65 ezali ebele parce que au moins pour faire fonctionner un gouvernement il y a budget so mbongo ngo nyonso budget il y a fonctionnement il y a ba département il y a ba ministère mais tokofuta ba soda na nini tokofuta ba maître école primaire na nini ba professeur na nini nyonso wana c'est vrai que ba o baza ko lo balikambo ya nombre ba mikosité baza na raison nzoka nde tokomi wana pona nini pour gouvernement ngo ebima eumeli mingi parce que moto nyonso azala na FCC azala na nini na cash azala ben a besoin azwa bato non te ngapela na kobosa na pe na kobosa na tepe ke mbula oyo balobaki bana bakotanga ofele oui il faut que le mbongo ya kofuta ba parents ba kofuta te il faut ko luka ko remplacer misolo nyonso wana awa siko bobimisi gouvernement 65 personnes yo moko tikoloba yango wana nde difficulté otozali na yango il faut to bakaboy que gouvernement ezali esiko yo bakoya kosilisa chômage ya ba homme politique nyonso te basala ka gouvernement comme munene te fo bato nyonso bazana kati te bongo te gouvernement c'est vrai que c'est une entreprise politique c'est une organisation politique mais c'est aussi et surtout technique
bongi te ezala bato mingi bongo ba ministère yango bakata omoni mbala eleki awa tozalaki na difficulté ya ministère ya enseignement primaire et secondaire na enseignement professionnel mpona nini parce que babuki boyokaesangi epuis bloqué situation outi kofungolanga mpe brèche mosusu tozolela kaka 65 ministère wana po ekabwama ngambo ya FCC na cash mais obosani ke mwana mboka Bahati Lukwebo aotaki mpe kolongwa na bwato ya FCC ngambo na ye mpe azali kosenga mboka ezala siko na 3 regroupement FCC cash na AFDC na allié na ebite bokozongela lisusu ko revoir boyokani ya FCC na cash po bokotse na kati ou bien bokokanisela ye ndenge nini nakanisi ke Bahati Lukwebo kulutu na ngai mbalo yo a assumé appartenance na ye na opposition ou alors ce kalingi a kozala na majorité matika gouvernement et ça les masanyi pour y azali multirécidiviste tant que ozali dans un camp politique ce qui mot d'ordre pesami tout ça mot d'ordre ya camp politique na yo ce qui otosi yango te yo ozali lokola simba lokola rebelle yo zali moto ozana molongo te parce que tokoki ko vivre na kati na ba organisation politique te lokola bato na désordre ye lelo akei na tribunal contre bato FDC bao mususu oyo batie libanda aloba ke non selon la loi na biso awa ngai nde patron mais na FCCP ayeba pe ke patron azali soki ye aza kotomboka po bato na ye ya FDC batelemeli ye patron ya FCC akoki kotombokela ye te po ye asali mpe mobulu mingi donc il faut ayeba yango ke azelisa biso biso mingi te mpo na ngai soki gouvernement ekobima ebima soki Bahati Lukwebo baze na gouvernement te mpo koyo kokufa te parce que ce cas là qui moto na molongo basala qui moi je peux même le dire basala qui ba proposition tika ko poser candidature kuna te ko zwa poste ya premier ya vice premier ministre aboyi alingi ko za la président ya Sénat il a échoué démocratiquement maintenant il faut assumer pe la responsabilité na ye afanda na opposition to azala lokola bato nyonso mosusu ya FCC bakozala na gouvernement te ebongo sikoyo yo yebi mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi alobaki ke bokonzi na ye eza bokonzi ya bosangani ya bakongole nyonso mpona kimia soki sikoyo alobi ke na kovalorize to mpe kopriorize kimia tobenga mpe mwana mboka Bahati Lukwebo azwa mpe mwa ndambo ya gato na ye sikoyo akozwa na ngambo ya FCC to akozwa na ngambo ya cash bakokatele ngambo nini olobi ya solo bota nomaka ba ministre na mboka na biso au terme ya constitution ezali président de la république yende akodécider mais soki alingi kozwa Bahati azwa ngai mpe soki alingi kozwa Bahati azwa mpe mbandeko Papi Tamba par exemple mpona nini te omoni donc nalingi naloba likambo wana ke mboka oyo kokufa te soki Bahati aza ministre te ce n'est pas ça mboka oyo ngai naza ministre te mboka ekufi te ce n'est pas moto présence ya moto na kati na ministère nde koko déterminer soki mboka ekokufa to ekobika mboka ekobika mpona mibeko lokola constitution mibeko lokola baloi mibeko mpe lokola barèglement oyo ezali korégir baorganisation politique mpona molongo soki yo olingi molongo ya organisation politique oyo ya bino te bakopesa yo mwa fimbo mwa etumbu alo etumbu yango ekozala lokola mbala oyo lokola otiaki mobulu yo moto na bulu yeke zala pembeni bamosusu bakoto embala na nsima soki okozonga na molongo okoyaka soki makoki mango makozala voilà ce qu'il faut ke bato baretenir po soki Bahati lelo asali mobulu na ye aza be na gouvernement nga mpe lobi na kosala mobulu oyo ya ngai botienga na gouvernement te na okende kosala nini babengi yango démocratie mwana mboka makolo kotambola eza na mwa mutu na moko bana mboka bakomituna bitumba nyonso ya bapoliticien ya mboka na biso eza kaka kozala ministre est-ce que okoki kobunda ta mpona changement ya mentalité ya bato te politicien nyonso ya Congo akomi kaka vision na ye kaka ministre kaka président de la république na un pays oyo tozali kotanga bato soki 8 milliards soki combien ya bato nyonso wana bakoma kaka baministre bakoma kaka baprésident culture yango toyebi te ndenge nini bokokanisa d'abord moto akoloba te ngai il faut nazala na nombre ya baministre ebele
parce que j'ai un poids politique. C'est que les nombre de députés mais ce qu'on a un nombre de députés ça a poids politique non à parlement. Moto ya cause la ministre azali forcément kaka député te. Okoyi cause la député te ba Elisa yo pe mukolo moko te moza ministre moko compétent. Omoni yango erokwana. C'est important que to comprendre que soki to lingi to tonga mboka esika oto okende ko tonga mboka yango eza be na gouvernement te. Yango to sengi gouvernement ekoya. Ba ministre oyo bakoya. Basa la penza lokola ministre ya agriculture. Mbalo il faut tozwa ministre ya agriculture o akoyela biso plan moko boye ya production ya biloko ya kolia ya Congo pour que mukolo mosusu to tikana no kozwa loso oyo utaka na Pakistan alors que tozali na loso na Bumba alors que tozali na loso epai na ngana Opala na province ya Chopo alors que tozali na masangu na nini na Kanyamaka sese to tika ba masangu e utaka soki wapi to sala bilanga et pas inabisu. Il faut un ministre de l'agriculture capable ya au bout de 2 ans ya mandat na ye alobana bato que loso talo kiti pour les ali sous loso importé ce qui bino boninga ka loso parfumé il y a des riz parfumés ya Bumba bobongisa kaka culture bozala kaka na ba machine ndenge bongi pour que l'osso eliama awa na prix moins cher pour na bato nyonso. Mbisi il faut que to yeba ndenge ni tokoloba ba mbisi na ba mai na biso ba na kisasa ba bosa na nano Thomson et moi muke. Donc bref, il faut que le gouvernement ekoya et la gouvernement eko travailler na création ya ba emploi pour mettre les conditions création que misale za la mingi soki misale za mingi na boka oyo création ya ba emploi to komi ko ka lisusu ba plaja na ba projet ya batu basali ba projet na bango ba ibeli yango ba plaja propriété intellectuelle ya batu boko monga ka ndenge wana mobulu ezali to komo kende na suka il faut bolingo to kozongela yango ozui poste esika moko makambo ya mosala etika na mosala soki yo komi koyiba makanisi ya bato ekomi biloko lokola wana ezali lisusu mwana mboka makolo tambo tokomo kende na suka ya émission na biso mutuna ya suka penza pe o ndimbola biso na bokuse awa sikoyo bobimisi gouvernement yango bato bakoloba eza ebele bato ebele 65 personnes mbongo akofuta bango mbongo ya misale ebele ko uta wapi mais pona ko vandisa bango to pe investition na bango na minito bokozela session ordinaire o ko yana mois ya septembre topé bokosenga session extraordinaire pe bokosenga yango na mbongo ko kuta wapi. D'abord motuna wane bongi otuna yango na premier ministre parce que lobby nde communiqué pesamaki ya libala ya FCC cash ba lobby 65 ministres bakozwa ba liste wana ba manaka nyonso wana ba pesa yango premier ministre nde akobanda sikoyo ko composer gouvernement na ye akende kosa la proposition et pas na président de la République bongo président de la République nde ako nommé par ordonnance nani akoza la ministre pour toyebi déjà premier ministre bon nayebi te nazali négociateur te mais nakoki koloba na yo te ezali lisusu mosika te motuna otuninga eza malamu est-ce que bakosala session extraordinaire parce que gouvernement po ebanda mosala il faut parlement epesa bango nzela ndingisa ya kosala musala wana nzela po basala musala wana nayebi te parce que session extraordinaire esengi mbongo ezali proposition nakoki kosala parce que bana mboka bazeli mingi proposition na mokuse rentrée scolaire ko kosala sans gouvernement stable te il faut quand même que rentrée scolaire ezala na gouvernement moko stable ou ezali kolandela makambo wana pona nini te kosenga session parlementaire bongo pe ezangi penda na mboka na biso te soki bakoko sala yango ezala malamu mais en tout cas ça ne dépend pas de moi hein eza ko dépendre na Félix Antoine Tshisekedi. Merci ezali ko dépendre na Félix Antoine Tshisekedi bana mboka awa ndeto suki na émission na biso ya elelo bikuka te 50 ezali polele pona oyo nyonso azali na makanisi ya ko changer na biso ko la kisabiso et pa wapi to ko bwaka lino pe ko bwaka likala pona Congo etelema pe ebonga totomeli bino bolandi bolamu ya ba programme télé 50 botika la malamu.